so na kwaki na kati ya France penza na ngai ko s'exprimer na lingala o munoko nangesa batu basa ba mona batin pas ça penda yo so comprendre sikoyo na keleki kuna te na faux pas na zaina idena ko makuna na kwa na ngai kampani ni tan nde ba besa makamba Schengen ba boye ngabi telefone ke ngana mona poto kana soke Moussa na ngai minga congé na ke Europe na koma kutu na hiver. Donc pour l'action qui est na qui libre na kenda kinde tour. OK. So ke poto ya ko bata mabata ko ki mana bato ba kengila po bata tenika lo ka bambila. Et là il y a le bel bi mabete na zani contre ni pour mais ça que mawa. Talanga nga mutaliboso ke tiba noir ba ya mutaliboso as déclaration que ça yo. C'est que tout au moni na chiche mutute. Bana bango flo moni situation à vie hein. Ils a passe. Mingi ba kenda poto pe na musu ba kenda poto na mabala. Ba musu ba tinda kindo tanga akuta na fiku na baluki. Ba pe ba kenda ya longwa kende cascade baza. Donc kende rapporteur kende ko vanda te wana pende tikalinga na mutu pour mutu loko langa na te ya bandimi so mundima mona ngane toke cop comme melo poto tela munde na camion tant no benga te ya makolinga sus ah pas ça c'est un autre no même la mundele koli ototika ku kuna foger ya mona jagi ba na katalifa sinazo la zonga mais nyoso bana poto bazandi ngo kanisa kate ah merci na fungata kitata ndambo ko piquer crise na boy nanga bogola ko pasta etika to bogola na bien bobunda egosimba mutu ko lango ke ndo bomba nga 3 ans 2 ans na c'est la kadok nga pe ko tele killer nyoso na ko te mindele pa pamba. Salut fidèle internaute, déjà dans cette mission avec le pasteur John Balobi azongika pour nous éclaircir par rapport à makambo ya lobaki na ndenga zongaki bato balobi belé ba commenter belé. Pasteur John Alobi a mieux placé à kosunga bango à éclaircir bango et puis alongola bango complexe. Dans cette émission, vous allez découvrir de vérités au pasteur John Alobi. Merci beaucoup. Yaka mbangu toloba, toloba, tozoloba, tozanae déjà na bamir na biso. Merci à toi Michel Njoyiba derrière la caméra. Merci à mon vieux André Sozino. Balobi marche de santé à Moko le 26 septembre. Il y a les amis de Berlin Maluma, la baronne. Balobi motema ya Messi Bokanga. Donc pasteur John azoya ko yindi sana nenga mukiete ya kolobela kutu te pour lelo eza lelo balobi wana ya laki demi finale lelo obeta finale ndenga obeta finale na Messi Bokanga eza ya ko yinda Mami Banta Bachano Bango mon oncle Evelyne Libota la mère des orphelins balobi charge à famille Tokota déjà Tessolana pasteur John mais na moni bo commenter bo liker mais bo partager te et puis bo s'abonner moké quand tu annonces que pasteur John déjà yo na kata ba mira côté le biso to so na pasteur John bolobi ebele Batolandi ba message par-ci par-là. Pasteur John hier éclaircir pasta. Bonjour. Bonjour merci beaucoup. Base fait donc ça TV bo umela. Là imoko cameraman abiso Michel Nzoyiba. Michel Nzoyiba en tout cas base. Son abi base. Na boss na biso Sozino André. Boss Sozino André umela vraiment na chaîne petit na tiraki na kuti. Persévérance kaka. Donc merci na ko selo moko. Mukili kolonda biyoka yokate. OK. Bata mukili baninga reloko kene mabeba kosa ko kumisa. Ya ko fortifier mais ya lichio
soki bamoni malamu ebandi kokende liboso ore bapetelango maboko bakomi koyina nazwi biso vérité soki oza biyokayoka fo yango moni nalobaka chaque fois mesi na nga landaka motema makambo ezotinda osala échec motema na yo kobambela mutu te ata balobi biloba loba kosanti ke te nga mona lukelaki nga likambo nazosala tikanga nazala mwasi oyo aponaka mobala mapapa ata venir eza ya mankolo ngulu famille ata balobi mwana biso kitoko abebi na mobala oyo soki libala na eza apende motema elingaki omona dega se balaye netoka ozosantika epeda ya te soso comprendre mobala tinda bikalakasa ye azomonaka na egwa ya soso po moko motema esaki nini elingaki keba eloko batindo na makasi merci nazopesa conseil oyo eza 2021 na uti poto noki biloba lo bebele babi pe oyo poto wana ya poto te bebi mabe te véritable poto ba Ukraine tamboka na otambola bazoluka mutu mwindi bakanga na photo nazo bano vérité naza na mopaya moko oteki France ayi kotalanga ya mwasi tango ya lobi oh poto lokola ba 1980 na biso véritable Europe peut-être ebele babi géographie te Ukraine eza pays moko ezalaki na tango kala na kati ya IRSS moni IRSS betono liso ndenge ezalaki sikoyo Ukraine aza indépendance akoma na ngamu na ye donc eza Ukraine Pologne ba pays tone kanga pembeni donc véritable Europe donc kumisaka France Belgique po na nini po ba noir biso toza colonie par ba belge lokola balobaka français na ba français babi français tokendaka mingi place langue na biso solo ezolobama depuis kala mindelo bakenda kuna en plus France na Belgique na Londres tout est représenté en Europe yango kenda sango po place wana nde ba congolais bazaka mingi soko koyi na place bato mangala bazanetinga so na koyi na kati ya France penza na ngai ko s'exprimer na lingala omuno na ngesa bato bazaba bamona batin passe penda yo so comprendre sikoyo na keleki kuna te na faux pas na zaine dena ko makuna na koyi na ngai kan pani nita nde ba besa makamba Schengen ba boyenga bi telefone keneka na mona poto kana soke musana ngai minga congé na ke Europe na koma kutu na hiver frère wana marge mabe le ba nzamba pambola oyo asalenga invitation ndeko na komi na poto na biso batonga puta na so bana direct o ba yebi poto Belgique France nini ezana ba salaire moko ya likolo par rapport à côté na zalaki eza Europe moko original à majuscule na eleki lango babela wana na ba Paris oba eleki babela na ndenge ya kimindele keso ke poto kende kuna oui ozana souci moko te ke olota Afrique na mukolo moko te amoka zalika mamfutema ndo l'autre Afrique pour place nazalaki nasalaki ba deux jours na otambola na mona noir te je te dis batalaka na otambola na garçon moko ya noir bazo so na kosi nzambe témoin ba obenga ibakanga na photo ngana bipo kana babite yo ndiro za mélanger on comprend mais babo inga balinga kaka yé est-ce que na bangambo ba France Belgique ba obenga no bakanga na photo jamais pokuna toleka mingi mais un véritable poto po na mbongo au moins ni ba salaire kuna ba 2000 ba 2500 euros mais na côté so zalaki ba chimie ta ciment na C yango pe na beta calcul ke bata la carte géographique ba komona et puis na lobaka na ko ki di système beta na zaki na Europe na soka bato Turquie est Europe te Turquie est véritable Europe Turquie nalobi ya Turquie Grèce ba Grèce ya yoka ba Grèce olo mabete balobi eloko te par rapport ya quoi tam supo na mbongo ndezati on a vérité mais so on fa na Europe netinga soko zongela loba so na posa mbongo fona ke ba Paris Belgique pona kobeta matolo kuna me batango pe na moni bakabaka su penzati tolia pete balinyango na musika na pembeni batutu poa na obeta lisolo charge kutu nini famille Mercedes ate kufa ya na valeur ka makasi ko le carré no sika wana bayebaka nete soko comprendre quand donc basta tout solo alors muke lisomo beti na émission lobby première fois on appena mundele na bar nde omona rapena na kine basengaka mutu moko ndeko moko habite o mona ke mundele to yebi ndo sala comment distinction ko différencier te bandi bunde basengaka mais ba vrai mundele asenga te alobi mabete ezande peto moni ba noir na poto na yetam sa zana ba séjour akeba moni mutu akima atambraka ko ba ya ko batama nga ko nzaki libre fa na tala nyonso na sisa nyonso na zana ba photo na kangina ba policier na zana photo na kangina ba soda pende ba soda donc pour l'action qui est na ki libre na kenda tour so ke poto ya ko batama okima na bato ba kengila po bataka tenika lokwa bambila
eloko ya lobelo bi mabete nazani contre ni pour mais zaka ke mawa talaka nga mutaliboso ke tiba noir ba ya mutaliboso as déclaration ngeza yo c'est que tout au moni na jije mutute bana bango fromoni situation à vie ils a passe mingi bakenda poto pe na musu bakenda poto na mabala ba musu batinda kindo tanga akuta na figu na baluki ba pe bakenda ya longwa kende cascade baza bazali pe challenger na pesa kafunyo so faut titende konanga moni to jijana kate to tia makambo eza fa normal netinga na sawa na biso ke ndeko nanga Europe eza nango Europe neti mbarasima so nangina kende susu nako cheke nako kenda ka poto ya kokende ko nini te nako comprendre nako kenda ka poto ya kokende ko nako kenda ka poto ya kokende ko vanda te wana pende tikalinga na mutu po mutu loko langa na te ya bandimi so mundima mona ngane toke cop comme melo poto tela munde na camion tano benga te ya makolinga susu apa sasa yana to no même na mundele koli ototika ku kuna foje yamona jeki ba na katalifasi nazo lazonga vérité mais yo ba challenger à kanation te babi pasteur John on dirait challenge au coquette yango zongi na ombangu na loba frère on a témoin na tuna ka muko mususu cop ligne ezana kende ko beta tanga la sainga na tala kisiko budget nanga na salaire wana et comme na osala teme na l'équipe boulona na budget na ba no frère tala na kanation na vité nzambe témoin tana ba no original frère nanga tina opa na poto tina zongi nzambe témoin à part de Gonanga Eric Manzaka Oumela Matabi Bamba Bana poto belé na jije mutute mais tout le monde a linga bata poto pour musala kuna de sope sa rentabilité pour le kabiso ba 100 fois vivre ko kotoyo mais nyoso bana poto bazani ngo kanisa kate merci na fungata kitata ndambo ko piquer crise na boy nanga pogola ko pasta etika to pogola na bien bobunda ego simba ndeko Messi vine ngo somo nango yokanga bien challenge ko koma mutu ça nini ngana teka teke prière non prière est déjà ensemble et puis total yo bate yo bientôt bongo li motema te mozo sambela mi mozo sambela la nini ngana zo kamwa oui batu bokena église pesanga matoi avant que ndo vanda oteya ma comment balobi bo prier ozo wela ko prier mais bongo la motema bongo la te chaque jour qui tambala na cravate na ke mayanga na bible na sali peke wo batu ba mona 4 ba bike nzamba sala ka te njoko kana église kana formalité na motema bongo ma te to kota jeune au koti 3 jours à jeune tant ka to bima mutalibo so na mela kala e pesa na ngabora na mela malili na bouger mutauti mayanga na meli moko ya malili abata ko kicha et ça rendait qui t'a boye est-ce qu'on a bon gomi jamais la JGT na zo pesa tala soko yo kinga na oloba makamuto cha na place kolo mokili soka sala kana biso na mawana ye mutu loko langa ba manka ngana leka na ko betali selo komi ko seka kuna bana ko beta ngote o moni malamu soke double mabe ata beta ngondene sa suna tina te nga yo na sala ki porteur nga na sukola mituka dikola lipa Matumiso babi pasteur John Fenea a kokine potote ya mwa zongi mbangu pa okoka pe misala te au monde le dit bien zoko sala ba grand boulot na bon comme ça poto lixité poto est un simple pays na kama kama ba pasteur ba zamutanga kende poto ça les prières mutanga ke Angola to mbanzangungu aboko ça les prières bango tu ba voyage ko comme na poto changer milliers mo bongi te faut ça peut courager et ça na bato ba na poto muso ba sali ba 5 à 8 ans ça na documenté a vivre clandestinement si ko nanga iso na sali na yebana te nanga na ndima condition na si na yebana mwa muke traka ndena ba na umako yeba noyo na kende siko kota na bwaka ngunda na boite mais donc pasteur John est-ce que c'est tout solo muke babi au morning ngunda Ukraine de mokie mais ko minimiser te po bato ba bwaka ngunda na ba France bazwa ba salaire ba 450 ba $500 ba tutu ba na Ukraine ba fo na Ukraine ça peut na lar bazwa que c'est Europe tant que en Europe aussi ngunda na Ukraine ko ça peut yokate ko ça peut document ba ndoke ba France mbala moko tout ok mon frère jamais batu bana ba Norvège bana ba Suède bana ba Danemark ba toucher ba salaire muso ko piquer qu'est-ce que comme ta fait en France à 10 ans non et biso GDG OK et bana ba Irlande sauf que mbonga ça du journaliste so yoki yango député penana ma pété sur likolo
Na yebisa yo. Vieux eza calcul na intelligent. Yango moninga na kendaki poto teke na ko wanga na RDC te po RDC nde rembourser ngai na musana salaka na tali budget na bité na kata ndam na kendo pema na pays na lingi na poto. Siko comment na kena komi pe bien na yoki maso na bango na meka pe na tikala. Dans sali ba tentation nyo so mena ko tana suka te. Modèle ba memelanga na obima sumba na nganda na simba tushi na kari. Mutu ko lango kendo bomba nga 3 ans 2 ans na zela ka dok. Nga pe ko tele killer nyo so na ko te mindele pa pamba. Dans habitant si manjana na zonga. Tangu na zongi pa wa challenge. Est-ce que esimbi esimbi. Lipa na cop na yango. Na loba nini? Est-ce que bureau pe bimisa mbong? Faisaka climatiser? Jamais. O pesa bureau. Libala pe bimisa bana ezaka ya relate alliance. Soko bengi masi bolingani boche litoy ba finga te so bolingani te boche alliance te libala ko kendete. Aboni boye koyo. Zonga. Yaona job sayo 2021. Yo moko tombokela yo meko zana rankina mutu te. Siko ngamo na ko tombokela ngande ndenge nini. Yaona bikatela ashi no corner yo kela fina o mawa. Tala kitala tala mitra pena aje na komi. Na tikata affection badi ke bana patalinga biso asombaki ndako te matika biso ko bombarder fufu perodo yokanga sikoyo kokoma muteza nini yoka vipo koma na rond-point fossé kama soko boy ko yoko simbaka te soko chola mite yokanga soko kuti li chote soki ba sécurité même na famille na bino batimuso ba comme na parti ba comme mono lokole ne ennemi soki chebino moko ba comme komono faute dipambole yete bula ko sala ko benga ngo faute soki bimisi 300 francs baninga baseka bachola yo ata bazana ba famille ya talaka liboso kangaka mutema ketin bango nyonso nanga muta sala kibiso nani nzambe soki tour na bango bazoseka ngata na zangati na zakamba mais jour aussi o pesa nga raison ndeko ngana liesaka nzoto na sokola kango tina kola kamata metetu kanga kola nzoto na yeba mais na taka kitatala le nyonso soki ngamu na mine na kola katena ko pesa vina nga foti pona soki kola mukila lembinga akotika ngana kufa soka tikinga tabo fingi ko changer nani so senga na lema na komina matete ba koyeba ekela mosika zonga giga oza challenge nazala ndumba na bota bana 10 yo nangani nini tango na kobima na tie sous mesh na lakini ko ba na bota bana 10 amana la sama bali bana po ndoto zo répondre na nanu ye ba schéma yo parce que là c'est pasteur John Berlin Maluma donc Berlin Maluma balobi la baronne motema Messi Bokanga mars de santé le 26 tozana pasteur John koyana yo émission to sali bosso c'est comme si balobi yo lingo critiquer poto ya ba France donc lingo minimiser poto po kendaki na Ukraine o moni bientôt lingo comme ça poto nyonso lo roi Ukraine or Ukraine eza ba mboko okutu ba konta ngote na Europe na message ni yo relancer na ba nyonso ba confondu na émission to saki na te bazana o moni na lo ba bien o moni Europe eza Europe poto batonga ngo somo donc critiquer te na lobinde ke batu nyonso na bando kanse ba na poto bazaka ndengo na tona komaki na mona misu ba bongo te na kosa mutu te tala to texte mutu lopangu pamba na malobebele ataki lopango rasa commerce nzela mayela ndio na po ake kuta pe kuna kumtabi bamba lokola ngaye keba est-ce que joueur aura classement na passe olinga joueur musu zaya ye mona nukaka kosenga ba yesu ndenge foza titulaire pour senga ba ya na kuti ba chambre nyonso tuka ba réserve na ba réserve lokalo na lobby mabete na batu na biso na yebisi yo na kisasa $20 eza pété poto bazwaka mbongo bien mais mbongo na pas bima na peut-être msu pona confinement mona mutapoto so apesi bino $50 uti poto mona te yo longola 15 pesa ya nani 10 4 bango 5 odi zo traba mbongo uta mike na beta kopi na 6 na po quoi na JGT na lobika ke o bazwaka pe ndeko na ngai landanga bien vie eza pete mais eza kaka poto eza bien soko eza pia ko lingo umya na vie ke ndo batama na poto mais soko eza ba changer lokaba ba biso batato du jour loba mundapia ka mukanda na tonga na bandi bulo na poko oya ko zaki kende maki sala betanga na likamu na ebite na 6 classe te wana te na challenge ko ndanga bien conseil na pesa yo o moni mukilo yo vie eza partout eloko se bo mabiso ba congolais yokanga pays a te chebiso catch kotala ka pays te soko landi masola pays na pesa conseil oko piquer crise talaka couleur nanga seigneur na sala sikoyo nini kopo ko sala ko tuna nzambe te tuna nzambe nena ko kota lola to te na prier malamu po banga lobi ouais ko koma lobe tali nzambe te
soko prier mingi okangi libumo bokolia na tongo libumo kotonda yango moko po prier ki mingi jamais bate o bien so yokinga base na vie projet nyonso ya malamu bato bacholaka ngo bato balingi bamona oyo ezoyebana mpo bakumisa bato mingi tomoi na kisasa na pona awa bazangi appui même ya kopesa ta consolation kisasa ozomona soko keleli na moto kondima ta komanke yo nazo biso vérité yango omoni pourquoi na pula mabe te kobetaka masolo apasi na bato to koteka position bato nyonso bazoseka baza na makamusu na mitema babomba koleka te ya yo eloko ozoboma yo bilela lela ngaso na natala ke yindi natala ka ash natala kitala tala tinzamba permettre na koma na ash atana za piaka yanga nini pour vika nanu na ngaso na nuni bar poto conseil na vie kolenga te po yo mto senga ngote ba cha ko cha et simba te yanga nini tam tana finga muyibi est-ce que na ibi na volonté nanga jamais ena kende ko defa mapa papia kinga jamais ena kende malo ba pesa ngba piaki jamais tana koti na mona loko na yibi na keteka na zimbo na renyima muke foti nanga foti ya difficulté attention je comprends tiara ba tu vérité bo finga ba kuluna pamba nyoso basala kuluna na sengo na bango te famille pauvre père akufa be mère akeko pelo ka yiba ka mukolo moko babambele miko yoso ka muyibi ye ake na famille ba ko benga na ye attention ko ngapena na vivre ndenge nini muta zapena ba posa tanga tale masa wapi tokyo yiba kuna bake ko yiba poza mbongo tanto sala makamba classe to abimisa mo c'est un hôpital landanga bien azangi apuye muto pesa zate banyoso batambola bazo waya kanzate akenda ko alali musu savala la phase le batu bani basi makote no pongo na bango batamina sa mutu kala alali il m'appelle 5 heures baye bate via mutu so mona bo mona foka lande na 4 abata minanza bino bolinga raison ngenga po piango raison ya moni ba challenger baka na nzela kwata baye bana na vite na suka keba so mutu le kana kwata pimela mbongo bombise maloba malamu oyebi lobite ko sana kana politicien te so za piaker mazana venir mko comme président okima mboka saba bengana yo okoyeba mingo so mona gisasa barenye oh donc il ne t'a l'été tant que ça a pire olobaka mabe na e erozo chola etala namona bana ba fana bana ngate bana batanga bana ya ba bana moko batanga te baza kobeselanga bana na kikuluna tango zolo bazoyoka bako ni ska baleka fufuka wana bakomi koya ko bata masoko zate bongo bakota ye bango bazo comme so ennemi namona batu batanga te bakene makamba bale bakoma ba maître namona batu batanga te bakene makamba muziki ayemba mabeme lelo koma mutu munene na micro vie za challenge na mona bato bazaka ba mama na ndumba banda bo mwana mobala bala alias même moi c'est vierge moi bala oyeba na pesa ba périmètre ngana nda baté ba pasteur te toni sanga na kondima na banga nzambo etikale etali yo te yo na kufa ke lifelo ya yo nini yo mteyaki nanga sakana yo. Merci beaucoup, là c'est le pasteur John, donc Papi Louindoula depuis Paris. Papi Louindoula bolobaki tozonga na pasteur John ye tozongi ne pa pasteur ndeko nango Papi Louindoula bina tuna yo yo lo bakoza challenger okipaka place ya ko challenger te comment na kati ya Ukraine omonika moi difficulté moko boye obite na songa mbango po kuna kolia moi to ekotele za différent na ndenga kine or challenger ko bunda pe okomi na ekotele olobi bien na lobi ko kotsanga na place so ina zanga ki lipa na kisasa na kenda ki poto lokola occasion ndena ngana tigara pa because na zo kisasa za yo yombe mais na kenda ki bien attaque kisasa nde pesinga mbongo na futi tike o ngamoko na bimisi mutoki na ngebandel tisuka je te dis devant Dieu na ke poto ya esengo ke ngamoko na meminga quelqu'un muke blandi na saki moi ne fiske na ndeko nanga William place saki blandi ex chéri blandi ko blandi ex chéri blandi no so comprendre on se comprendre de famille ataki ne fiske tala na ko sote place au mona kimia tikala koyoka poto na sangote obanga vie ça partout ba te bela ba bongi na kisasa pas kende poto mona l'aise na par exemple même senga orchestre moko be comme lo makasi seri ba renya ba kende poto première fois et bela ba refula bango o ba tikala ba bini ba gagner ba fanda na poto o ba songa ba kanto ko yindi tonga ba yaka ba renya ba nginda ko le ba tikala na poto nzamba sana place a tela mutu mundele muso azana poto azo sepe na poto talinga na fiki panginda mais yo zongo mukileza échange ba américain ba saka aide partout soki na Amérique okuta mutu msaba no président fo ba longola ye mukile kokate c'est ça na yebisa ki yo vérité nga mundele ba yibanga na magasin mundele tite mundele po ba penda blanc mais ba yibanga na yebisa yo ayibanga boudin
Yo sombi boudin. Na sombi boudin makamutu. Pour moi que na porte ba nyoso bali rappelle bien té. Makatu makameza bien. Na lanisa ba KFC ba McDo ba nini. Pour na baki na ye poto na lia oyo na kuchao. Na kene pande moi congolais o tala mpondu to lamba ngabi yo wa mfutema oni yo na uti nango na ya nango nako tonga pe na liaki na suka ngamo na so na zongi aska na zonga pondu ezate mon frère problème nanga eza boye pesa ka muta mukili valeur yo kanga bien tous les muta au vivre après ça finit son moté ba politicien boza na paro yo boko sala po biso to so kimia marqué tout ko bongeza l'effort na biso moko comment on peut que ça ngana bota bana 8 10 est-ce que ngana nzame na ko funi muninga ba document nzame oui alors nzame mama ninga piakera charger nga 9 na sala moi si peut fertile un coup une flamme to fana ba locataire opesa ngelo ko te mozo kitika ngana bana e ba liete banda tongo tanto ko makolia na biso na ndako pour lia libanda ko bisenga senga conseil na zopesa na vie kokota na karoba tuté libana na bino ko en alliance batu babanga na fête mais na kati désordre ngato benga na alliance na mise bima mabe mais na kati bolingeleki ya mindele foye bayo sozo comprendre nga ozonga na temps et puis papa courage na kisasa azaka na somoté période ya piaka o kotaka mwasi idéologie landa système na yo kolamba kati ya mili kite so bana bazoko ma 6 7 salaire matité pour se pesa ba voisin mais ba kola ba bela kwa chokora fan kotaka bana sei olomi na tongo be poto ya masangu mungu katikati masangu katikati na mungu na sukari chela ba ngode ba mesana mukolo sanga mbonga tabake konje ba banga biloko mabe te ça dia challenge à formation na te so comprendre je me suis lamba chakula imba loso balamba na pondo sika moko mwana ko gana tete kanga mutema lia kaka po mukolo muzi to ko sanga po kongo za ba pante longwa na via moi ça même ko na via lix ngai pana soto zeka bata miliki ngai sona melimi kitana kolala te olandenga pwani ya moninga vana bala na komi na kai moko bya wifi article 1 soko linginga tala méthode na zo kambongo na passe kolia na ngeza mingi na butu na lula diata na futi ko kata moyo soko ndimi tem ya kana schéma soki te en tout cas disparaître miko na boy na makam na te so comprendre boy za kota kol na boy sambu sanga libanda ya na basi ebele basi mi bana bongo ngala likola mokati landanga bien merci omoni fio landanga bien na Hollanda si ezana leo et le bas difficulté mususu yote muto senga ngo ba mfute yote nzamba permettre kaka kitisa yo patala ndenge kozana kondima pana epolo basala na yo batu nyonso bakende église bapambola mate pona reba ke akoki ko prier mais nzamba sindoli yo ko bonga pesa kateke po sambela kate na mona batu basambela te bakoma ba patri mo kakamo na ngindande ndenge nini zakana makanisi malamu ko bulela batu mabete okoza no mutabi yo mais soko na mawaka na batu nzamba kosana na yo na mona mtu msusu ngaka na kabela mutote okamfutenga oye tete ngato lango zana kwiti amwe kana mona so simo ke baksa kwiti mais so ngoko tamale na bikota male na futa mbongo ede muta mukili e bele loto zo prier to tika kana ba parler langue mais mutazana mokato zana mbongo mo pia o ko fenenga na ya sambela katena no kanga muninga fo enseignement ya moninga oza passer modèle nini na koyoka ona mateya mais ko ndima nge tali yote na pengwa te tika na vie na vivre biyo mangana sala nzamba baranga na tulinzanga baranga aboni boy ko beta demi finale vie za peut-être équipe lokanza ki mweno na pula ba Barça tinga makaka ba repêcha ke kaka oh c'est meilleur perdant bien cotaté na kola na fika na meilleur perdant yo soko la ninga na bima mo bimba tala ba mbimi na kotsa même mbwa mundela ko boyango tu allez ba boro oyeba yo Damas n'a pas côté moulili et puis côté bakati courant na liaka bien pour se retali Damas indice azoli boro wa oye bayo côté challenge au monde mais pasteur John to komana no to solo là c'est comme si poto na yo et créer problème au bimba c'est comme si retour na yo ndotiki poto ndimo songa no awa on dirait comme ngambo yo moko o concevoir ngo comment na c'est pas ngo po même na bato na kende ko senga immigration na zonga Kongo mindele mindele pena ba banda to yamba batu mwindu mutamundu liboso senga zonga yo oh je te dis devant Dieu kisa sesa na pasi na ngome za na ndenge zo chapso kakate na kisa sa otala okomona mutu na lipapa alingi lipapa na sengote acha lipapa pa bo influence ko sombi sapatu famille so bandora kami chaque jour pa na e so babara kisa sa batu basala kate ba misa masangesi la kande ndenge ni oye bayo
yo so za ki di bando kama kisasa kana robeta maboko ndire sanga matanga biso ba courage yo moninga na taka gouvernement te ba lubonga ba bebisa na tala ka se kuna ba sa kufe fena le ka te pa ko pienga o etikali ngana nga na vive na kisasa kwa na Tchad kwa na Cameroun na zone connaître Congo kana makala carte électorale o etikali ngana nanga yo obeta nga sala gouvernement ba changer ngana ni na ko fanda TV 3 minutes pour na français ba gros mais sanga solution yo président na moni makamala mazo sale simba ngande kolonga simba simba te ngana nga dans ba mikolo ngana nazo tambusa nga moko pe na ko tombokela nga pe na boyinga na zwa pe nga pe na seka na zwa cheke yo moko président makamsu mamali kinda kangangati et c'est donc que ba kota tama sa tsakana yo te tango sa ka pia matama esila ko ka pine sili mu pepe tala ba lesono ko makanango ko ba ni pe ça faut changer pe to déplacer maintenant beta ka cop 50 $ de yak na poche na poche pe ti na ko ken masoka baro fanda o schéma vie d'accord on a besoin vrai soko yebi calcul ko beta schéma vie to souffrir ko sala ka makamusu na vite pona sengwa batu ba mona bar sala ka makamu na façon calcul moi na moko na bota na ko sa ndeni pratique la tana flexion malgré tout na zanga mbongo conseil na pesio kenda katikela kata lipa mwana na ton soka bika papa ko yana lipa côté poso ke na mapambole sa nini eye lipambole za ka to fane giso prier mingi tinzamba tindika te mapambole za ka to mona ka boye likamba muningo kengo pasi yo kela ngo mawa nzamba ko fungola yo ngana o chegisa mo likamba yelo kwa sa muyibi azui wana o sekie pour sali acte est-ce que likambo tinda sala acte ça pena ki muyibi manque batu tu babeta masala difficulté te pose cahier et ana batu msoko là mais soko tema bakuta nango et le kilo mort na kilo dimanga na mwana mke na charge à mikolo mandeni tala olobi bien merci au moins na petit musa zo tambo soma petit ça makamno kwa makasi makasi te atimba na pala affection ndako si ça paiement ataila mama ti dama za parler au moment on ti moi ko meka parce que petit mo ka bima libanda zo kire ba maso ba mo kene ba makolo yo so moni muta ba boko mata ba pesi etiki ba boko mata bisa ndima ke makolo eza yete awo kela njoto ne mawa ana toni fu ba pesi nga 2000 so na mati bisi na komi kuna lobi na kolela wa pour mena kende les banzela ko kata lobi na ko matongo na charger un avantage ndeko yo nanga soki yindi sur téléphone ba ko selo aide musu sa soki yindi akobima na babal ba ko mo pena kongo ndre mutabungi na pays mususu sakana ona bisayo ngana ke no kota na kopa bato basana ba yana poto soki yindi bengi na téléphone ba bwake lié to ko sekana muno me kopa nanga talibinote ndako o sana ba kicha malonga te so menisi batu masanga ba tina ndako te ba la fufu so ba talika ba kicha sa bibonga même ke na masolo ko tonda ba ke na masoke ndako sa ko be kongola lingaka mona mabebe nga pesa faute to kumiseti na 100 kongolais mutute au moins ndako nanga na chaka rideau po kota faute ba trio lokwa na kiyungulu yo nani pour le cas lokwa ticket stade pour sa tribune futa qui ça c'est na ba no vérité qui ça c'est na motema mabe et ana ba ndeko mususu yo za na manque obengia ede yo alobi yo ezate to zela jeudi tango katima akepanja sango pembe omoni yaki ngani au souffrir mabe bon sala to sangisa to ede ye est-ce que ya ibite ke batona baza pourquoi boy banga tele le pomoni ke ne bo coopéraka bien ya moninga na palola mbanga ozala nani nga moko na nga so na kufa na nga kutu so na kufi avantage difficulté le kitro na pesa conseil ya manga so na tuma 1000 francs na kota malewa et puis ngana kosa na 1000 francs na moni ba malewa mais na kota wa te donc malewa ke kota malewa tina bumbu pour kuneza ba 7 bulu na 400 kota malewa o ba camion fait chez Zakapé pembeni et par karawana aux en affection dossier à 1000 francs ba maman eleki na ba no vérité so mani mutata ka malewa aza propre azo banga ko cha souple ko te sachet kima on eza ba ateka rapport sur l'affection mbali mo ka lingaka ye yo so ke fanda wana o regretter na motema OK yo mani nga ateka mutata ka malewa ngata tozana mwana madame fufa quartier fi ala ta body azo teka fufu na body achaka matabisité le kaye kene pa maman za na liputa kangiti na tolo wana chaka wapike muta abi pasa batu ye wana ONG soka chero mi fode maboka ya mata ben yo wana za kusoma so za na poso melatiko kena babutiko bachaka sukali na continuité ozade mabanga na 100 francs kena resona ko melti motonda luka boutique ba Youssouf ba Nigeria ba yawa ba texami ba saki mingi libanda libanga sukala 100 francs chango 4 ngongi
ezaka na bandambo baloso na kati mpo balalisa yango mingi nzela moko kobanga baloso te tiaka yango moko amataka likolo soki asakani tia bango na kati mutu na kati akopona nzela na ye apeso bachinois. Merci là, c'était Pasteur John. Mais Pasteur, il y a bateau nyonso balingi ba critiquer poto na ya Ukraine. Momoko par rapport à bango puis ba bisinga on dirait Ukraine pas betarané ba Champions League, betarané na ba club on ka na Europe. Pas critiquer pour. Moi ni ngaku du match moko Monaco ko beta na Shakhtar ezaki na Ukraine na Kharkov na ville ya ngapenza donc eza kutia koloba te omoni masolo wana na mona ngo trop muke taka depuis na zaki na avant na longwa na ya na se ba tout temps de ça qui escale na pays moko bena lobi to na komi kino ko sota taxi te no benga pe carrière ko zonga na ndaku te donc mataka bis taxi bis na minimiser ngi na mona ngo pété to pe na kitaki na biba to ba tondelenga mena mati 207 tu parles puis na beta qui te la pète na kata avion likolo na bina comme ça le la bis et ça peine ba vidéo partout en pleine ma pata to la pète na tepe na to beta to la pète tout ça par ko tiaka ba to lo ba lenga te pesa mutu courage banga nzamba za la courage pote za fente ndeko via mutele ki nyoso to kuti na mukili landanga bien na zongela chaque fois au moins ils sont expliquer bat ndé mo na monaki to kuti poto to komika na aéroport nzito ba fungolika poto kita na avion tanda sanga passe na linga pe oteka pona mulunge na samtanga bitala mu orgueil wa comme ça baninga ne baboy wana soka yepa kabila bino $10 a retourna bino makamusi comme le quoi doki le quoi banqueteur nali kamba ba sana kanai o nani osunani wana kuna kasite matondo te o ba chéri o ba nini ko o poka bosa $10 forger so muta ko miso bongo a manipuler on na RDC to sana bolingo tende na mona batu misusu mundela pesa rande kone faute tata mon erreur mais bisoté wanga na kopesa étranger valeur koleka yo ndeko nanga propre nde mabeza na Congo motema mabe to bonga mukoloni na ba ko tala ba deteka pona biso makamuso ça makamuso ko ba teka yo yebela famille na lo bana makamuso yo kinga bien tala ka bolingo ba pakasa ce qui lui akangi moko ba ka mbango ba binga ba bomale ba bikisa mutu na ba nyama kutu bazana mission ko talo la teme bobo to bikisa muninga uti wa mais bisoté na lo bana ba vérité tala Kongola za motema makasi moko mais si sozo sa likambu ba linga ka ba kumisa ka me batika ngo tika la wana so bandi ko mata jaloux lokana mataka fa na kepote kominga ngambo na bato bazo pesa enke komi zuwa o fallait pas na matefana likaka na nzela na bango boniko ngala kontaka na nzambe ngamo ko siringa ba moninga na ba chaque fois moni vie maman na papa merci nde bokolisanga ndena za acha kubungeza sute naza na esimbe simba te noko forcer na ponani d'abord ko kufa pauvre za elengi so kufi pauvre wana problème te na tiki ndagu to bokosone langa na sima na memi fo na nganyo na kufa pia te bokosanga ka en charge tala c'est un avantage à pauvre modèle la fait pasteur to comme pena na suka na kati te mutambongo balela ke likolo atiki ndaku so batani bakoso seka to koteka ndaku sima mais ça mo bola bakola muso po tiki bana charge mbonga bombaki wa ya oyeba vraiment nzamba pambola mot de la fin na lela bino tout fort bo s'abonner na Sai TV et puis chaîne na yo na moni et pesi nungu et ningisi mabe oh yeyo to za bino baza tala staff ndengeza nzamba pambola papa William Manona umela vraiment ndeko nanga Marco na Irlande na mwasi na yo base na pesi mbote yanga ndeko Eric Manzaka umela bomoni staff ngo to lia pete base retourner ngamoko nanga na lukela nganga pe bomba nga conseil ka keba mutambongo mukie so sana ma $5 bomba ngona posa jina kati na kosi azakata kutana mutu to mukie atuti eyo kebayo. Et pour aujourd'hui, merci à vous vraiment, nos abonnés fidèles, et puis à tous les internautes. Qui bon liker, bon commenter, puis bon partager la vidéo et ça la bien. Ah, on a 15e riz. Les Anglais vraiment donc na 15e riz, bah encadré qui toko donc encadrement assuré. Tous ensemble donc passe à Zanabiso. Tokutani mbala sima na numéro musus à suivre.